français kitoko na lingala kitoko. Vous croyez? Bandoki ya niveau ya likolo, basataniste ya suka, bailluminati ya suka, batika Congo, bayebi mpe profession oyo. Ngai nakende kotika oyo na parlement bange, livre na biso eza na parlement bange. Ya Kimbangu eza na Amerika, ya biso eza epa bange. Alléluia. Jour nakopesa yango epa banglais. Lord, Lord cela veut dire sénateur. Sénateur wana tuni ngai oh, mais oza na français. Okende yango wapi? Alobi na ngai oh. Na likolo nyonso awa tolobaka français. Na comprendre que basala yango faux photocopie. Soki ba secret nyonso oyo bayebi yango. Ya Kimbangu mpe bayebi yango. Tous les kindoki nyonso ya monde entier balokola maboko likolo ya Congo. Bondimi yango te? Boyebisa nga. Il faut kaka force oyo eleki nde kodonte force mosusu. Force ya makasi nde ekwesa force mosusu ya makasi. Soki so bolingi combat ekende bien sur le plan politique, sur le plan militaire, tout ça, tokangama na Nzambe. Alléluia. Toluka baninga ngai natika Angleterre ya kitoko wana. Amen. Depuis na ye ça fait 4 ans. Natika ndako na nga na bana na nga. Naye na mwasi na nga. Natambolaka ngungi ezoswa nga. Alléluia. Embouteillage ya grave. Na mtemi nyonso lokende longoli mpo na ngai na ntongo nakomi ya lebe 15 heures. Natika mpo nayebiki mboka oyo lelo totambola tosouffrir, mais lobi ya Congo ekozala eloko mosusu. Bayibi ndenge tokomona Congo lelo eza Congo alobi te. Nandima kotika Nzambe alobi nanga tika zonga na Congo, natiki, nazoki na Congo, nakende kuna kotala mwana na ngai suka atikala kuna ye moko na ndako. Amen. Mwana obengi jour mosusu: "Dani, ça va?" "Oui papa." "Courant eza te." "Pasi me nabuti bo nakenda banque mpo natindi mbongo bo lobi na tongo." "Osi koliaki?" "Naliaki te." Me nga koto oyo tata na ye naosala makambo Nzambe. Amen. J'en ai fait depuis 47 ans. Depuis 47 ans naoloba mambo ya Congo. Et puis naoblake te ndenge nalobaka, ndenge kaka bande bayebeli nga nalobaka kongo. Alleluya. Ya suka, batindeli nga bato na ndako na nga. Bino bato bayeki na biro, nga nayeki na biro, nayebisa bino lisolo wana. Batinda bato baye na ndako na nga. Amen. Ndenge ezala koloba su ndenge olobaka wana te. Tozotinda yo okende na Rwanda, okende na Uganda, okende mpe Edward, okende osolola yeba makambo moko bo na silika ya grave. Ntongo etali, nake na ambassade, ambassadrice na biso ya mwasi ya Angleterre, mama wana, nakeyebisa ye. Nabita: "Mama, yebisa bato batindi yo, ngai na politicien te, mais ngai j'accompagne la politique du Congo. Batambola ndenge Nzambe alingi mpo na choix ya mboka Congo, ndenge Nzambe alingi Congo ezala. Role na ngai yango wana. Nalingi politike wana, tika nga." Yebisa bango, ambassadrice akolanda nga na bato Angleterre. Alobi na nga bi: "Oui papa, nakoyebisa baki de droit." Baki de droit banani? Amen. Mais yo soki bayeli yo ndenge wana, ebele bateki mboka. Mpo nani? Balingi mboka te, amour ya patrie eza te. Bino bapoliticien, alleluya, bato bakosala politike ya Congo. Tala, Congo eza lokola États-Unis te, Congo eza lokola Tchad te, Congo eza lokola Congo Brazzaville, Mali te. Congo eza différent. Batuni président ya Afrique du Sud, Nelson Mandela: "Papa, yo mokolo boyoluka nini na mboka oyo?" Mandela alobi: "L'histoire rencontre l'histoire. Baroi mage balongwaki bakende kotala mwana wa botama kopesa salut ya humanité. Nga mpe na ye na mboka oyo naye kotala mwana oyo Congo oyo opesa salut ya Afrique." Wana Mandela na 2001. Congo bosakana yango te. Soza osala mosala combattant na plaisir na kolemba, zwa bosenge. Amen. Moto moko akorrompre yo te, moto moko mpe abangisa mpe yo te, moto moko mpe alengisa mpe yo te. Sala omoniki ezali malamu mpo esauve mboka ya Kongo. Alleluya. Ngapi natikala kaka ndenge naza boye, butu moi baboya koyamba ngai na ntina bango te. Ngai nayebi mpo na makambo oyo Nzambe ayebisi nga: "Kende sala na Kongo." Yango nakosala. Alleluya. Tokangama na Nzambe, Nzambe akosauve Kongo. Kongo eza ya Nzambe.